Honorable Matezolo. Non, non, non. Honorable Matezolo na honorable Serge Mayamba balobi ke honorable Serge Mayamba nde moto azwaka procuration, azwa mbongo na ye nyonso bapesa ye. Ye ayebi likambo wana te. Mais alobi ke même motuka ya indemnité de sortie oyo ya kidepute ntango abimi na boloko bapesaki ye, bamonaki yango na ndako kuna, ezalaki wana na kati ya lopango. Ezalaka pa mwasi na liboso. Oui. Ezalaka pa Matezo. Asi azwi yango ye, asi azwaka yango. Sikoyo ntango azwi yango, ateki yango bien? Atekaka yango. Asi atekaki yango. Abangaki yango papa batia yango. Ah, ok. Alors azalaki kosenga mbongo ya parlement na mpona babongisa ndako na ye, nde problème yango wana. Sikoyo awa ntango bozovivre, entre temps Longi azoluka mbongo, mais entre temps boza na bato ebele boye, sikoyo bozwaka makoki ya koliesa bato oyo ndenge? Bango moko, ntango église ezalaka, batiaka makoki. Église ezalaka wapi? Kaka kuna. Sikoyo na culte boteyaka bango nini? Mateya nini? Ateyaka te, ye moto ateyaka. Mais babi yo oza prophétesse. Naza prophétesse, nga nateyaka te. Bapesa oyo te, bapesa oyo te. Siko na ntango ezalaka yo na kati aoteya, mateya nini ezalaka na kati? Ata soki ye moko azoteya, mateya nini ezalaka? Ana posa bapesa ye mbongo, afandisaki. Te, mateya na église. Mateya na église. Ntango bateyaka, ezala mateya nini? Kaka kobanga Nzambe, makambo nyonso kaka yango wana, likambo ya mabe ezalaka te. Siko kobanga Nzambe na oyo ezosalema na Nzambe eza ndenge moko bi eza deux choses? Ye nde azali kosilika mpona makambo mbongo, mbongo kaka, baza kosilika mpona mbongo na ye. Mbongo ezomonana te, bazopesa ye mbongo te, azokufa banzela mpasi yango. Azalaki na population bamosusu wana bazalaki wana ntango bayaka kokanga liboso, bakufelaki bamibali, bakufela basi, bana. Sikoyo na mposa soutenir bango, apesa bango mwa quelque chose, mais mwa bapesa mbongo eza te. Yango bazali kolobaloba mingi. Sikoyo navandisi bato oyo bayi kotala ngai, banapesa bango ya mwa ya kolia, mais bakende kosunga mpe bana na bango na basi na bango. Sikoyo nakotika bato oyo bayi kofanda na ngai na elongo ndenge nini? Mpo nandimi ke bakende, sikoyo naza na mbongo, nakopesa bango batike ndenge nini? Yango azali koloba. Mbongo wana na matana oyo elekani na Congo Central ezalaki ya kinono, bao baza bato ya Congo Central, balonga eza bato na bino te basalaki mobulu wana. Na ngambo ya Kisanga. Bao balobi mpo na mbongo, totuna yango malamu mama. Mpo na mbongo, ye azoluka mbongo na ye, eza normal. Batongela ndako na ye, eza normal. Kasi makambo yake soki oza mokongo te, kovanda na Congo Central te, wana sikoyo outi wapi? Wana ngai te, ngai wana na biloko wana otuna ye moko, ye moko fasaba, ngai te. Yo sikoyo, yo Mais yo sikoyo mwasi na ye. Conseil nini opesaka mobali na yo? Nga kutu nayebisaki ye makambo mbongo ozoluka, tikani yango kaka. Wana eza Nzambe akosunga. Soki na makasi kaka ya Nzambe, ata bilanga tosala, osomba mabele. Yalobi kaka nasomba mabele mpo nazala na mbongo, nasomba batracteur, nazwa bato oyo natia bango na misala wana. Wana conseil yo opesaka? Wana conseil napesaka, tikaka makambo mbongo. Po nazomona ke lokola bazofuta na bango yango, tozomema kaka mondondo. Tikano yango liboso, okangamaki te, boyi okangama lisusu, vanda nanu. Mpe mpona nini? Depuis ngai nakota kaka mpa na yo, makambo na makambo na makambo ezalaka kaka nini? Tika te. Mais ye mpe lokola azalaka, soki azwi décision, naolongola mesa te. Oconseille nini? Sikoyo mama, ngai nayebi malamu, ngai nazalaki kokuta yo kuna epalongi. Yo oza motu pamba te, oza prophétesse. En dehors ya kozalaki oza mwasi na ye, oza prophétesse, oza mosali na Nzambe. Alors lokola yo oza mosali na Nzambe, ekoki kozala que nani ye mpe azoyokela yo, pas seulement ke oza mwasi na ye, mais entre temps ke oza mosali na Nzambe. Ndenge nini azoyokela yo te, mais kaka kosala makambo lelo? Même soki azalaki na raison, raison na ye ezobeba mpona bato bazokufa te. Ayokelaka yo te même na makambo yango ya nini ya banda bobalana, donc ayokelaka yo? Makambo mosusu nde ayokelaka, mais soki ye neti makambo ya mbongo oyo epesaka ye kaka kanda. Po lelo soki baye, bayi kopesa ye rendez-vous, rendez-vous wana ntango ekoka, moye makambo esalama eza te. Yango ozosilikaka silikaka kaka. Mais ozomona te ke ye moko nde moto abebisi? Parce que olia asenga mbongo na ye na malamu, abandi kotombokisa bato. Lelo toyoki ke bato bazotomboka na Congo Central, bato bazotomboka awa. Ozomona te ke ye moko sikoyo nde azobebisaka me makambo? Olia asenga ndenge motu nyonso asengaka. Mais mabe wana mpe eza ya yo mama, parce que yo nde mokolo mobali, pas seulement que mobali, mais boza quand même na dimension spirituelle mosusu. Yo nde okoki komaîtrise ye, ata soki aboyi koyokela bato nyonso, akoyokela yo. Ye aza likolo, ngai naza nanga mwana. A likolo wapi? Na mosala ko, na mosala ya église. Ye nde ye moto akambaka biso. Nga nakopesa conseil, baconseiller mpe bazali oyo baza na ye nzinganzinga. Nga mpe naza conseil na ye, mais soki moto ayoki te. Mais conseil aleki oyo aza te, mama, parce que moto akoleka mwasi ya motu, ata conseil yango moto akoleka yo, parce que oza na dimension spirituelle. Moto lokola Longi nde mwana nsemi akobala moto kaka boye te soki amoni dimension spirituelle na yo eza likolo te. Soki ye aza te, nani? Hein? Oui, bon. Soki ye te? Oui. Mama, soki aza te, nani akambaka yo? Opesaka pouvoir te soki aza te. Akendaka wapi? Abimaka ye moko, asalaka. Ata na église? Te, na église ye moto akambaka. Sikoyo bato nyonso nsima na ye eza mpona nini? Eza mpona kosambela bien, mpona kosala na bino na mboka? Mpona kosambela. Bayaki ndenge asalaka anniversaire na ye, batransport akozongisela bango. So bayaka soki aza na anniversaire nde baye? Epa na ye bazalaki mpona anniversaire? Oui, bayaka mpona anniversaire. Alobi ke bozelanga, nazozwa mwa eloko leta kopesa ngai, napesa bino moke moke mpo banga batonga. Parce que moto aza na mbongo te akoorganize fête ya anniversaire? Bongo mbongo ya koorganize ezalaka makambo église. Église soki alobi ke yo bino kuna na mwa nani, bopesa mwa nani, mwa mabonza bozwi, tosali makambo. Mais awa toza na état d'urgence, babaki bato basangana ata 10 biloko te. Oyo eyaka kuna, oyo tosalaka na biloko, soki fufu, fête okoorganize ngo, osomba bafufu, oyo baliaka. Mais awa toza na état d'urgence, balobaki moto basangana ata 10 10 te mpona bokono oyo eza. Yo oyokaki yango te? Na église boyebi yango te? Mpona bokono oyo ekoti na mboka. Maladi wana eye, ntango eye, ye moto amemi yango. Te, balobi bato basangana te. Mokonzi ya mboka maladi alobaki ezali. basangana 10 10 te mpo maladi ezali. Balobi teke ye moto amemi yango. Bino bozali na Balobi bino te kosangana te. maladi ezali. Tosambela kasi kutu soki maladi, maladi ya ndenge wana ezali, faut Mais bato mibeko mboka epekisi kosangana. Mibeko Soki maladi ya bongo soki eye, faut kosambela makasi mpo maladi wana ezwa bino te, bongo te? Ok, il faut kosambela, mama. Kosambela. Sikoyo mibeko ya mboka Ye elobi ayaki ayebisaki bango mpona anniversaire na ye asali, bakokisi soki mbula nini wana alobaki yango, asali. Ye moko oyebi mpe mvula ya papa akokisi te. Ngai naza te, naza mwasi oyo ya mabe. Mais mwasi ayebaka quand même age ya mobali na ye na ndenge ya mabe te. Ndenge ya mabe te. Mama, ebongi mpona mibeko apesi mibeko ke no bato basangana te. Bino bozo reconnaître mibeko wana oke bozo reconnaître yango te? Nga botuna. Yo okotaka na église ntango bozala? Nakoti na église soki azotende makambo ya kosambela, totosaka, tosala makambo nyonso, tosala ndenge kosambela ba ezalaka wana. Sikoyo Kosambela na église, bapekisaka yango motu? Bapekisaka te, mama. Sikoyo tozotuna, sikoyo na église mosala ya mama Kesa ezalaka Ye nini? avandisaki bango, ayebi ke leta akopesa ye mwa eloko, akopesa bango, bazonga na bango na bamboka, bake kodébrouiller na bango. Soki mikolo akozwa, azwi mbongo wana, akosalisa bilanga, akozwa bango, atie bango na bilanga wana, basunga bana na bango. Mais wana makanisi malamu, mama, kasi Avandisaki aye bango kobebisa wana. Aye kobebisa kotomboka mpo na nini? Wana ozomona teke Kosangana, bapekisaki kosangana. Bino bozotosa leta te mpo na nini? Bapekisaki kosangana. Ngai te, kongo naza na politicien te, naza mosambi, aza politicien te, naza mosambi. Makambo wana Ata yo oza congolais. Bayebisaki ngai boye, ye makambo ayebisaki biso, bana wana baye mpona anniversaire, bana na ye, alobi na bango kenda kozwa bino na misala ntango biso Wana te. toyoki, mama. Motu wana ozotuna, leta alobi Bato motu na motu basangana afanda te, epa na ye, moto basangana te, afanda bakende église te. Andimaki yango me Sikoyo alobaki okendaki na na église mpona Alobaki na elenga koye ke soki oye eposinga mwa mbongo na ngai, nazozongisa bato oyo nyonso bakenda bango na bamboka, me nazopesa bango bilanga oyo ya ngai, ke nafanda kaka boye, naza na mosala te, bazwi ngai na mosala te. Donc naza moto moko ya monene na mboka oyo, malamu nasalisa ata bilanga, nazwa bato na mosala, babanda kosala. Mais nafandisi bango mpona batransport na bango eza te, oyo nakopesa bango, nalaki bango napesa bango misala. Baza bato nanga ya lingomba ya église. Message na yo ya soki ekozala nini na bandeko bazolanda yo? Mosusu na ngai ya suka, asa ya suka, likambo ezala kosindika mingi kaka makambo mbongo, likambo mosusu eza nango te. Ana posa bajeune garçon wana ya bakongo wana basalaka te, bavandi vandi, misala eza te, babanda kosala bilanga. Asomba ba écarter na ye, mais bazozelaka mbongo, mbongo mbongo moye ya eza te. Sikoyo mama, omoni te ke mbeba sikoyo eza ya yo mama? Mpo na nini papa aza na makanisi ya malamu, azosenga mbongo? Parce que soki ezalaka kaka na ndenge ya normal wana, tolingai tokóma na makambo oyo te. Na ndenge nini? Ngai nazalaki na Serge Mayama, alobi ye moto azwa mbongo. Lokola ye moto azwa mbongo, tolingaki tosunga Londi azwa mbongo na ye, asalisa bilanga na ye. Soki mbongo emonani te, sikoyo oyo ya kotombokisa, sikoyo bato babandi kokufa. Basololaki makambo yango mingi mpona Elonga Nkulu. Mikolo nyonso ayaka kuna na ndako, basololaka makambo oyo oyo na Elenga Nkulu. Ntango basololaka, nga babimisi nga na bana bango baza na kati, bazosolola. Nga nayebaka makambo nyonso eleka. Nga nayebeli oyo ayebisaka nga te, tosolo na Elenga Nkulu mpona apesanga mbongo na ngai, nazwa bango, nakuta bango batransport. Oui, sikoyo na kati ya église na bino, mosala ya bamakesa ezalaka nini? Makesa baza bandimi, bongo bamosusu oyo baza banani? Siko différence nini? Ndika wana eza makambo ya vie ye moko nde moto ayebi. Ndika, botika kokundisa mama. Bon, nani, différence nini eza entre bamakesa na bandimi? Est ce que yo mpe oza makesa? Soki oza mondimi, oza makesa. Ah, kesa eza na Kikongo. Kikongo, mondimi nyonso kaka. Ah, kesa eza koloba mondimi. Mondimi nyonso. Ah, biso toyebi ke bamakesa baza basoda nde boye toyeba. Mondimi nyonso azaka neti mama boye, ezala mwana moke, ezaka kesa. Na ngai nayeba yo depuis kala, yo olataka tenue te. Mpo na nini soki yo mpe oza kesa? Parce que bamakesa nyonso yango nalobi ke kesa, babengi kesa oyo kesa mondimi. Neti ngai naza mondimi, olata tenue te, ezaka mondimi. Sikoyo bango balataka tenue nde banani? Alobi nakimbangisi olata nanga, bozotuna kele kotuna bituna wana mpa na ye tuna moko na ye. Mama azosilika nini? Ndenge bozotunela nga neti nazwi ngambo moko, mwasi apesalaka politicien. Mais ozwi ngambo sikoyo, ezela. Oza lisumu. Awa siko eza lisumu te, parce que awa mwasi ya Kabila bazali kobenga ye mama Olive, première dame. Ntango bazali kofinga Kabila, bazofinga ye. Mwasi ya Félix, kombo na ye mama Denise, première dame, bazobenga ye, ye mpe bazobenga ye première dame. Yo mpe mwasi ya Londi. Yo, ntango yo oyaka kuna, ozalaki koya kuna, kokuta mwasi ezalaki nga. Ezalaki mama oyo ya liboso Yo wana. obetaka kude. Mais yo ozalaki wana. Coup d'état na ndenge nini? Yo- Oyebi kala obetaka coup d'état? Ezali nini? Non, banini ya nini? Ok. Merci Voilà. beaucoup, mama. Mama. Ndenge accordé biso. Mais yeba ke Mais mama aza mama gentil, hein? yoba yoka, nazosukisa parce que il faut opesa mwa message moko na Kikongo ya moto. Mais yo nde oza na mbeli, okowangana te ke mwasi ya politicien eza politicien te. Mwasi ya Félix, première dame, mwasi na ye mama Denise oyo azalaki na Kabila. Obali, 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 opesa conseil te. Soki so opesi conseil, soki ayokeli yo te, osala ndenge? Obimi na libala mpona mpe koya na ngambo te. Te, okobima na libala te, mais oyebi ka place ozwelaka ye. Merci beaucoup. Mwa message na Kikongo, mwa message. Message moke na Kikongo. Message na Kikongo. Oyo bakoyebisa bango bazala kimia. Oyebi te oyo aza makesa, oyo cameraman nanga makesa. Message na Kikongo napesi kaka ke Oyo mokongo ya ndenge nini? Ok. Ya lubono ne ndamba ndamba yenge keno yenge ebungi tulutela mamu mamanisa bakadiamika bamuvondiko bakibwisa na ye luyalu mamu mamanisa ngai nuka tuna kote mama kakako imana kani muzaisi donc nani byakota kizunu kyakota imana kaka mamu mamanisa. Bacha kimia. Kizunu kaka. Merci. Luvuva mula kota. Merci beaucoup, mama. Yo te kende kotia kimia epa papa. Alobi boye ke mobali na ye alingi baboma ye te.